Face on the beat. Face on the beat. Ok, na banalinion sur Eco RDC, c'est bel et bien garo pour me faire la casquette de la presse congolaise. Là, c'est beaucoup comme beaucoup, comme masqué, les beaucoup na bati bel beaucoup tout là. Et si tu as puis ils ont mis biso, donc le va dire notre il a complété pour passer le week-end na carte qui colle et ici là beaucoup takaba photo, il y a quand on va liboke, il y a on savourer liboke na kwanga, il y a bon na qui colle. Na pesi mboti na babonné nion so ya Eco RDC au Bolanda biso partout dans le monde. Merci pour la fidélité, merci pour la confiance. Pour vous faire ça à la mission à Eco. Donc merci aussi à Papa Jean Thibaut, merci pour la fidélité, merci pour la confiance pour tout ça comme ça n'engage au Senga. Ils ont respecté n'engage au Senga. Je veux dire beaucoup nos la mission va n'en de Kendaga. Tout c'est beaucoup nos la mission de Kendaga. Autant la camion de monde n'engage système vous allez vite. Donc comprenez que avant avec la coller, ici quand puis tu vas comme OK. La petite montée là, on a qui na ma caméra et on a plus de matériel là patrona. Moi na Papa Simon Mbango to kota ngane église ma Kolongo soko boyo sali mokili na yo, on sali que église na biso to yate. Merci aussi à celui qu'on appelle Pégo Alonga marqué absent mais présent à travers les images. Donc la petite nombre de minga ko bezalité, to yaki bongo na kasa ko le poto kuta na bande ko basala kama boke, to sona na bango secret de boke za la nini. To sona bango ndenge ni basala kama boke, to sona na bango nini sala ke bongo na maboke na bango. Sans plus tarder avec la patrouille de Marcel la Frida, na habité to ko kota na kati to luka de part de l'autre maman ni basala kama boke poto meka poto solo la. Ba epta biso maboke basala bango ndenge ni. To mona kali boke na kata saki. Na kata makasa mais to ba te sala maka ndenge ni. Donc ensemble avec Frida Marcel la patrouille to ko luka maman o est disponible. Malgré to benga ki mais to ko luka o est disponible. To solo na ya me pour expliquer biso et on se retrouve juste après. Merci. Voilà maman maman Mbote. Mbote papa. Comment on est maman? Ariette Tembo. Ariette Tembo. Ariette Tembo to couture awa na Kinkole. Vous avez précisément où? Ils sont devant maison communale à Séné. Devant maison communale à Séné. Maman Ariette to moni au sala liboke. To éviter malgré to zone en peine à retard. To do yeba liboke bo sala ngona ndenge. Liboke to sala ngo ezakala mbisi ebele. To somba mbisi, to salimbisi, to morsonner ngo. Ndenge zabo to katongo mike boye, to morsonner ngo. Après to sokoli yango bien, to épisa ngo, remonta ngo na kati ya likasa. To ke no malema le pe bandeko bazolanda biso balinga basala maboki me ba comprendre te. Ezambisi ni. Awa nazana mopongo, net o mopongo. Mopongo yeyo nazana njombo yeyo. Njombo ye. Oyo poka. Nazana ngolo yeyo. Nazana ngolo musombo payé. Donc nazana 5 sortes de mbisi différents. Voilà. Siko bouta nango wapi? Somba ngo ne balé monsieur utakanga manjo, monsieur utaka kimpoko, maluku. Voilà. Même si ne balé na biso la peso yé to somba. C'est ce qu'on a besoin d'expliquer biso. Tant que vous dites que somba oyé nango, lo ali boso banda kezani. Tant na uti ko somba, yo ali boso na banda ko sala ngo. To sali. Let's moni baya wana.
ben les wana toujours à carton tellement ma belle moyens on a mis ces à la tête tu vas dire qu'on parle lango on parle honnête ou abekai ou tu vas dans mon pongo banza boto yango nde to banda liboso ko parle ko lo bola on est bekai nyonso après to pongo liango tobimisi basalite na kati ya libulu eloko ya bololo ezala na kati eloko ya bololo tobanga na eloko ya bololo ezala na kati poso eloko ya bololo toboki infecte mbisi nyonso te ekoma bololo tolongwe bilonso kakati fo tosokola yango bien azala na zelo te poso oka zwi zelo décourage bakilia yango mona tosokola yango bien tant tosisa apres tozwi bepisi na biso net oyo les épices na biso totutaki déjà to épicé awa eza matungulu malembe otuti matungulu pilipili ayi esili ka donc déjà kaka pilipili na ayi donc comprenez ils en pleine activité bato baoya tout ça donc ndenge expliqué biso là je tiens à signaler que nous sommes à Kikole, celui qui est derrière la caméra, c'est Fida Machal à la patrona, là où repose la confiance des galops pour M. Gali Neftali, la casquette de la presse congolaise. Merci à toi, Papa Jean Thibaut pour la première. Merci à Binonion se abonner à Eco RDC, pour ça la cam, ça la tobagi de l'autre, installe Iboké, nous sommes dans la carte de Bélé, installe Iboké. Pour passer les liens, un grand merci à notre cordon, cordon Peggy Walunga. Merci Nayo, pour pas aussi à mes collègues, mes conseillers, Nassika Soumo ainsi que Naomi Abiba. Nous allons continuer. Vous voyez ce que nous avons et puis si les tungulu, aïe, na pilipili. Il y a un écart passé là. Na huile. Na huile. C'est que ça on tient les bongo. Après on sali mélange. Après na huile bis na ndé na sokoli na tient na bassin. Après na huile pis wana na tient zéro zo mo na ndé na zo tient na zo baksaline oyo. Tellement et puis c'est fini. Mo ndé na zo bakse pis musu fo mo ndé na sa rango. Zo bakse pis musu. Bo bande ko ba tchaka ba kib. Bino tchaka kib te. Biso tchaka kib te po kib non. Ezala non mabe. Na kati ya nini. Na kati ya liboki. So tango tchaka kib ezamba te belé bazaka bato la régime même si mungu na biso ezala na se. Bato ebele bazaka bato ya régime sion aliaka babiloko wana te donc bapekisa ye kolia neti bamungwa bacubi yango mwana tosalela yango uniquement tosalelaka ezala mungwa mpe biso totyaka na se ele dépendre na gwa mutu soki kilia déclaré ke liboki eza na mungwa te tozalaka na sel de table tobakiselaka ye voilà soki nakoki kosala un peu résumé mama lobi aza na 5 sortes ya mbisi aza na mopongo ngolo mungusu aza na njombo na oyo mosusu wana na bosani mpoka voilà donc mama petit so alobi abandaka kosala mbisi na ye auti zandu kosomba mbisi excusez so ntango bekai kosila ale afungoli sikoyo na kati abandi kolongola basalite ya kati ntango ozolongola bambisi basalite ya kati ifo ozalaka prudent mpona eloko wana ya bololo soki epanzani banasiko bakisi epise voilà toujours continuer moi résumé muke ntango sikoyo alongoli basalite kati esili asukoli fo kosukola yango très propre sukola yango na mai ya liboso ya mibale ya misatu no sukola na mai ya misatu ntango kosukola yango esilisi nde sikoyo otie bepisi oleki na oyo tobengaka saisonnement na ye kozala compliqué te otie kaka wana bamoni batie huile saisonnement na ye otie kaka litungulu ayi na pilipili nde epesaka biso saveur wana bon mama to continue tomoni épice esilaki tobakisi épice tina mwa ndambo ya huile siko toyebi te rôle ya huile ejoua rôle ndenge botia yango na kati ya rôle ya huile ezalaka kofrappe nakokotya liboke na kasa boye nasalika ya mai boye mais so eza na frappa te moto mosu akolia liboke amoni huile te biso esali mabe huile apesaka sansi ya liboke na kasa mpe ekangamaka te na likasa mbisi akokoza kauki tellement huile ezali ekangi nini oyo ekabola esali séparation entre mbisi na likasa mais so huile eza te mbisi akokangama na likasa abimi okwa liboke tolambi yango na njungu okwa biloko nalambi na njungu natie na likasa voilà huile yango wana voilà donc c'est possible ape ndenge elama miboye moto akolia yango mpe na fufu
ezara problème te les autres clients bayaka awa misuto sala bango makemba misuto sala bango fufu misuto d'oignon ainsi de suite mutamto akoko lingadia ko différence nini bo trouva chimie oyo to stratégie na mda trouva ngo muta trouva chimie oyo msupe déjà kufa kala bongo yo ko le gonde ngana yo ko la ke pa koko na biso koko no mtala tsaki yo ni donc tu continues. Après ça, c'est libre pour nous quand on a ma casse. Quand on a ma casse, tu as la rade, tu as la naga. J'ai idée. Ah, tu peux ça mon la casse en bas. Laisse-moi mon école de faut bâtir mon moi. Tu as bâti ma idée. Ah, dans mon bâti ma idée mon éliminé. Mon idée. Il faut bâtir sur mon moi. Mon bouquet. Ah, ok. Bochara nini, bochara poivron thé. Bochara poivron thé. Et l'autre bochara kaka poivron, na céleri, na muscade, et zakaka. Ngoul. Ngoul. Appelle la liboki ngoul ça. Liboki ngoul pesa déjà matin na moto. Pour ngoul ndaza bonga senga ka saisonnement poisania. Azande monter na mbisimbiso to ko mochango ba céleri, ba muscade wana, et si ça goût mbisa mai. Yango mona ba tiye belé ba yaka so chele liboki bo. Biso za mbisa chamba fat po akota ke fils et bébé. Ah oui, ça mon pote. Ah ça chamba fat te. Na pesi comme exemple. OK. Mbisa mai ya senga be fils et bébé. Mbisa mai kwani bakoko na biso banda kolamba. Bando chaka ka oka cheka mafuta na mundu. Bando le biloko ba ko ba mama biso bakola bongo. C'est comme une époque na biso to komo lekisa mayele. Donc vous avez épices, bagou, ba muscadi. Non, mbisa mai ba chango muscadi, mbisa mai ba chango céleri te. Ça il a peine de bité pour ndembe insali. De bo mona mo ka sai na kaka. Matungu na ngai, ai na nga na pilipili. Différence ni eza entre donc différence ni ezali entre mbisi oyo na mbisi ya chambre froide. Différence ezali mbisi oyo azalaka sec, mbisi ya mai azalaka sec, mbisi ya vivre frais azalaka sec te azalaka mafuta. Donc s'il faut ça, il faut ça on va na mbisi ya mai. Mbisi ya mai. Les jours meka pe ça on na mbisi ya chambre froide simba de. Donc à to sala ngo de taka to ali bosa maison communale. Ndima saza watindaka ba ta service hygiène. Bayaka ah donc so bakutinga na mbisi wana penza na ke innocent bata osambati. Déjà omeka osala ngo. Na komeka te na sala ngo na te même ata yo mona ndako omeka déjà osala ngo. Na ko sala na sala ngo. Imana ngo bien mais comme tel te mbisa ma ezaka mbisa. Bonjour. Mbisa ma ezaka mbisa ma. Mbisa ma ezaka mbisa ma. Ezaka liboki na mbisa ma. Asele mkosa. Like. Donc awa to promis qu'on a maman est fermeture. Oh, tu as ma casse. Est-ce que tu peux mettre la moto? Tu peux mettre le sentiment de bé. Tu as dit tout pour calculer la canne. Tu calcules la canne à moutou. Tu calcules la moutou. Tu as total la canne. Avant qu'elle change la couleur. Les casses à la vert comme à tout chocolat. Quand tu es baqué. Bon, c'est ça qui est si les casses à comme de changer couleur. Oui, ben. Et ben la tina carte na ngolibo ka koma ka pepele. Aza kilo na kosi moko. Au monde ndenge zabu. Simba na oyo. Après tant que kuna na tona simbi sho oyo bele mo na différence. O ki ndenge za kwati. Oza na simbi, oza mo kilo. Donc ce que beli comme à moi pepele. Akoma ka mo pepele, akoma ka pepele. O ma pepele, est-ce que l'on est comme ça on pepele? Moto. Moto. Ezaba blo monsieur longa wana ce que beli toni. Maye kitaka. Maye kitaka. Maye ko dimne. Mais babi elenga liboki za na soupe. Elenga liboki bon. Ezaka na soupe c'est exemple pour soi ya ka liboki ya kokao. Exemple pour soi linga ka soupe net bato ba mela masanga ba liboki ya soupe. Mais nous avons besoin que non, marqué par mon son de Catania, son name, aux ébacs au Pongo. Quand on entend on va ben va couleur. Où met les hommes salon? On met dans son abandon pendant 2016. 2016, déjà 5 ans. Ok. 5 ans. 2016, ma chère, la 2016 2021, 5 ans. C'est bon. Tout sur là. Quand tu me suis basé à l'épilité, mais balinga ou les liboki, vous souvenez de nous. Quand j'ai client bon. Ça la rappelle sentiment. Tout coup en a bango net bana msuba yaka weekend. Bana msuba yaka weekend awa. Bana ba parents na bango baliaka mingi sentiment.
balia mingi sans piment, balia mingi. La somme est bonne. Voilà, merci à nos téléspectateurs sur l'abonné sur Eco RDC. Vous continuez comme ça là. Beaucoup toujours une explication à maman n'enga expliquer n'enga liboke ça. Déjà expliquer nous n'enga ni assaisonner qui liboke na e, assaisonner qui expliquer nous n'enga na sala qui a té atuti ai. Maman n'enga il a tongi sikamoko atuti pe na mungwa. Tanga té assaisonner à moins que nous esimité na bakisi. N'enga té boye atongona mo mai. Atina mo oil po isa mo lisse. Isa mo lisse na likasa de sorte que quand on a likasa té. Et après nde bomo nazo kangane au matana moto le temps pour nous totiki masolo na maboko ya fida masala patrona ala tsabiso ka ndenge bazo sala maboko ndenge zo kangama après to ko lana ngoti na moto pe to ko zela ngoti ko bela la profiter na pesa merci na bino nyonso ba abonné à Eco RDC na fidélité la confiance ndenge bolanda ka ndeko sepela na biso ndeko tala ka bénédiction na biso sala na biso le bien ndeko sa biso makasi to tambola ka to uti musika to uti centre ville donc to uti na commune ya Kalamba ça commune à Kalamba aso to na ndiko to avec Nicole et nous sommes au place au bien. Donc quand on a déjà plein de situations à l'île, donc on a quatre qui Nicole et puis quand on a ma bouquet. Donc ça maman veut comment on a Ariette. Maman Ariette. Il est toujours ça dans une salle donc. Comprenez que tout ce qui a bien ma solo ma bouquet à plus dans ma salle là, vous allez regarder bazo kanga bongo, nous allons continuer juste après. expliquez biso no mwa muke po bandeko bele balingaka kosala liboki me bazala na difficulté ya kokanga makasa
mbisi ezokanga nasokanga na bakisa nde kasa po kasa en attendant azobakisa kasa tokosola na biso elenga kopo eza nini elenga mosala oyo eza nini elenga mosala ezaka na teki na silisi na zumbu nde namona elenga soki elali ezaki na perte na bebisi mosala earrivaka mpe elalaka mpe earrivaka mpe elali soso elali bosala nde tobombaka so tobombi yango ekutiki mpe soki kobomba kuko eza ya biso ebebi osali so elali na kati ya makasi ebebaka te abebaka bosala ndeni mpo ebeba te bosala ndeni mpo ebeba te pesa rythme bosala ndeni mpo ebeba te tobomba yango na congélateur tala makasi nango na kati ya congélateur tobomba yango na kati ya congélateur congélateur malila nde moto ekoprotege yango so courant eza te yango mona te natekaki nakende place intele bebisi yango monaka biso na terrasse na biso awa tolingaka kosala mingimingi maboki ebele te tosalaka moke oke ekoki ozalaki na teki na silisi soki esili naluki moya ya kobuba nasombelaka latara bepisi nange ezalaka deja préparé po soki namoni déjà ke na tika mosu na 5 maboki na tono na bakata mwa 15 po bimisa tono naluka moye na teke esila noke nakangi ebele soki elali lobi na ntongo natekela bato libuma motu mosu mpe okoyeba te ezalaka bien te atasikalela libumu mpasi nini bote yango wana topréféraka moni nakangi boni na tie wana soki namoni yango tati ba15 so namoni edime namoluka moye nakanga mosusu donc ozalaka nango eza na congélateur to bongo okataka déjà neti kozala na congélateur nana na mbisi ya privé nana poka nana mopongo nana mboto nana pipa na njombo mpe ezali déjà mosusu déjà ya kokatakata maboke déjà ezali awa na terase mpe topréféraka ke tozala na biloko ya mobesu ke ya kobela voilà siko neti yo mpona osala mpe mosala otro na bambisi nyonso ndenge olamba osala maboke mbisi nini oyo pene efanda na kitoko na liboke oyo na gu na yo ebelaki none ya boye nga azala na gu te nalia nyonso siko te oza mutu oliaka no nyonso wi me yo moni otelelaka bambisi pene oyeke no mbisi nini oyo pene na liboke efandaka pena bon mbisi nyonso pena na liboke oyo efandaka bie ezalaka mopongo oyo mopongo oyo na mpoka po oyo aza mbisi eka ezalaki elengi mais mabe na ye ezalaka azalaka na barete mwa mike mike na kati ya mosuni na ye aka basende mais mpoka azalaka na basende te mpoka azalaka misuni na misuni nde bomoni ebo ye azalaka misuni na misuni nde omoni soki na bambisi ya mai mbisi nini okoyebisa bandeko mbisi wana okosala ngo liboke te eza mbisi nina apart nina na mokonga yango nde bakosala liboke te ngusu osala liboke ngusu tosalaka po lelo eza te emonani te tema ye azalaka mbisi ya potopoto nasalaki mbisi nyonso esila tosalaka nango lakisa biso nanu ndenge nini bandeko bakokanga makasa explike biso mpena malembe mpo bandeko batala mpe damasela azwa mpena image o bien korate eloko te okangi ngo ndenge nini malembe bandeko batala donc afandi osali sous forme ndeti mwa ngongo aussi sous forme ngongo onde afandi mbisi nayo na mesa nanga mimi na kamba suivant de makasa nakanga suivant de makasa mais kokanga na de makasa boye akokaka te faut olongola singa oyo singa mpona kokanga moto mosusu amesani akokanga na 3-4 makasa tokanga neti bato bayekola bakanga mingi na 4 makasa avantage eza nini ya kokanga na 2 makasa avantage eza ya kokanga na 2 makasa soki neti makasa eza chere emonana te tokomosomba ye mosusu 10 moko akasa na 100 francs mpona za privilégie mpona kasa moko kaka boye 100 francs soki
soki kasi ezali tosombaka 350 voiture 50 mais soki kasi ezali te tosombaka tige 100 toza na droit kaka ke fo okanga muka na 2 kasa parce que ndokosalaka boye déjà okutana deja na difficulté moko difficulté mpe ezali tokutana na difficulté ya mbisi yango osomba mbisi mosusu babomi yango na kisi babomi yango na kisi ntango oya nayebi to swati mpe atutanaki na ebale azwi shot akoti malade biso obenga yango ngeli akobima mopanzi moko aza bien mopanzi mosusu aza ya kopona so oyebi tokati yango bongo ale ntango otyana liboke mbisi ebimi ya kola okutana bariske mosusu ebele okosomba mpe mbisi boye mbisi aza gute osali déjà perse osombaka mbisi aza gute oyeba ndenge kena osomba mbisi aza gute eyebana na mono soki okandi yango boye omona yango normali nasomi mbisi boye aza bien mais ntango ozwa ye natie na likasa ntango ozwa na tie na likasa abimi maladi abimi na desi nzambe mosala ozala baréalité nango mais osombi mbisi bozomaka aza kitoko mais ntango otia na likasa achange position wana perte fo bwaka fo bwaka ondimi perte soki moto atekelaki yo aza motema malamu okokabola perte akoyi biso ate problème eza te nakebale na ye akoyelanga mbisi mosusu achange nga mpo biso mibale moto asala perte donc bariske mosusu tozwala na mbisi ya mai yango ok tozokontinue kaka kotala kaka sta liboke tozotala liboke ndenge ezosalama mpezana na ka brite batie mo basolution ekomata na moto apo komata na moto nde ekokita bokomona forme yango na kati ya sani ezali so liboke moko beza combien liboke moko ya mbisi eza na 5 donc nzombo ngolo koka ngusu 5 000 francs mopongo ngulu 6 000 francs expliquez biso sikoyo place ozali mpo bandeko bakolandaka alingi ya kolia te mwa liboke ya mama Henriette boza place nini awa na terrasse na biso terrasse nini miro terrasse miro na kikole eza na référence oyo bato bakoluka ngo basila na arrêt transco na mort maison communale voilà merci maman tozokontinue kaka kotala kaka 006 atokende kotika yango na moto kotala ndenge ekobelela apo tokotala sani toyeba ndenge kozalela bu nde kotikaka liboke bongo otika yango akompagne na kwanga to kwanga mpe plus à part kwanga biso osalaka kwanga te bato basalaka kwanga bazali kwanga otikama moko 5 kosala liboke bien fo mbisa peu près à combien ya yo ya kolia na ndako fo mbisa te ya 20 000 francs eza yo moko olia na ndako bato mosusu bayaka bapesa pe biso bapromo asiala tokogute liboke totolia yango toyeba ngu nango soki mpe eza kitoko kaka ndenge bazolobela yango po motu oyo asalaka eloko na ye jamais alobaka eloko eza mabe motu oyo akumisa eloko na ye nga nakumisa te nga naloba nde lolemo ya kolia lolemo moto akatamaka mais tomoni kote boza mino ebele bato batika maboke boseki tuvaka ndenge nini toseke tuvaka kaka nzambe azala na bana ebele donc akokambula nga moko na journée akabolaka kaka se etanga meke bakilie na bakote epa na nga
ce que vous côté pas na côté tangami que va dire vous côté pas na ngate vous côté pas na ngate yango ne bande na lobaki tant comme c'est fait mieux que yango bomoni ya bomoni que tulinga to kanga muti potela basite zebili batona maboke zebili mama linga tena cha mutima munene ngana teka ngome na teka na kanga ndambu na teka ndambu déjà pour vous péter vous goûter les bouquets vanilla monsieur vous goûtez quand vous goûtez on va mieux belle année na samedi le belo tension to sala liboke tozo la pe baninga neka ba to yeba ka bato bateka ba sala maboke ni ba tere musu ba sala maboke na bona yebi ke soki kija bisinga na ndi c'était na besoin mo pongo bino bozana ngote ke ozo la ngande yo na yebi ke tera c'était le teka maboke ok na ke ozo la oye pe soki ya yesi ya ka ozo la mais déjà pour moi ça la différence ça monte également à liboke ya muninga pe asalongo le lomo bien ko le kaya et arrivé de quoi les appels me comme soupe na kezo ya muninga basepe na oya muninga oya nga basepe na et arrivant là voilà na cuisine pe les fêtes chez ça jamais mon talamba a été quand ngam na lamba dito cuisine des fêtes chez là là cuisine de fête de la les gars va cuisine et dépendant na mutu azoza la mo dépendant na liboko ya mutu na mutu donc voilà to pomina suka ya kanga maboke na biso so vraiment on fait le match na moto kala so to na moto peut combien de temps so moto za makati kwa ka une heure de temps oh c'est que vous là il est de belé et de ka to bela net nzombo singa kali nzombo za ala musinyo kwanya ndeko apeki so akomi na pre ya kobela akomi makasi azongi sumu mbeli voilà papa Jean Thibaut Bois ça les salama kaka tuzaka pole bisika wa pesinga kizo kusala musala biso tozo ko regretter ka po mbongo akomema maboki na ndako ezali te mama apandaki mwa moke mwana naki asalila ye mwa l'essentiel sane mwa l'essentiel biso efalaki nza mwa mbongo moko mpe totomema maboki na ndako mwa 15 dollars mwa 10 dollars esali quand même maman moi c'est bon moi dis esali quand même maman c'est bon defandi musala kaka musala malgré makambo ezalaki mpe na katikati na tozokende yango ntina suka balobi soki liboki matina moto il faut une heure de ça eza très patient elongo na fula machine ala patrona na nsima ya bilili ezokontinue kosala mosala na biso continue kaka tozolanda ngo na moto merci.
Voilà, voilà, Gallo Promis Gallo installé la casquette de la presse congolaise. Kaka ndenge na isaki bino, toza na Kinkole, précisément bisika wapi, baliaka babenga ngoni, baliaka maboke. Alors, bolandi début à émission ndenge zalaki na ndeko mwasi maman Riette a expliqué biso ndenge nini basalaka liboke. Donc tolingaki ke notre fanda bena to zelango tie ko bela. Donc moi to fandi awa. Mais moi mutuna muke to kozana nango la question curiosité pour ndeko Riette ba kisoki ebeli makasi changeaka couleur. Mais deux mona ezana deux sortes de couleur awa. O ezi couleur on ndeko Riette alobaki kasi o ezana couleur kaka ya vert. Surtout ko to yeba nini esali ke makasa ezala kaka na couleur oyo. Mais avant de la maman na biso oyo akitiseli biso maboke awa to solo na ndeko na biso tozani awa Frida Masiala la patrona. Frida Masiala la patrona boni. Bien bon. Toza en direct ya Eco RDC, tu bato accompagne au tiki caméra, au risque kokota yo moko parce que c'est elle qui prenait les images. Na habité ni rolo ba ndeko bazola na biso na minute ko. Bon, toyaki na Kinkole, toyaki totala ndiba mama balamba maboke. Ndiba sala rango bazwa mbisi wapi ezaka mbisi ni to mona kana mosika. Mais lelo toyaki sur place à Kinkole, tout le monde dit maman Ariette, Kasai maboke. Le début, si tu comme na fin ko, les tours na tout fond na maboke, tu vas maboke on dinga essayer de par rapport à la différence. Tout à l'écoute que les noms ezani na kata makasa. Voilà, en attendant, maman tozo zelo a. Maman tozo zelo yo ya. Au fait c'est la peine nous sommes nzalaki na ebité. To bandaki na début, pendant que bandaki ko ba image, on mona ki ndenge chimio ngisala makina na ebité. Toza na eloko moko kobakisa na kati ya solution ba ndako sala avant que to megago. Bon, nous avons vraiment une idée. Dès qu'on a mon c'est bon parce que la monnaie va utiliser purement. On va prendre expliquer biso ndenge liboke salami. Bablo na banga mi pour nanga c'est bon. Foyer mon ta sala onde après ce témoignage hello ya ça. OK, merci. Tozo ngela yo. Maman bonjour. Bonjour papa. Vous avez besoin moi témoignage kaka muke. Ndenge liboke mo salami parce que toyebi ke liboke soke beli makasi changeaka couleur mais tout monde quand ezaka na couleur vert ou ezaka na couleur mususu ni esali ke makasi ezaka na couleur oyo na sala ngo kasi pour la sala tant banda liboke qui partait que mo couleur yango eza kwa mbisi mbisi ngombe na moto et la rapide et là c'est que pour changer couleur c'est la rendre beaucoup pour na nini o alinga le ya sika nje o za sika sali ka siko yango mo eza ya so ngombe moi muke nyonso ekoma kaka nyonso ekoma kaka so ewumeli na moto mwa moke ekoma kaka kobela OK, merci maman. Et donc tonga toyeba ya mwana sikoyo tonga tomeka na biso toyeba meka ya oza mbisi nini ezali ngolo OK, mbisi ngolo pe simba na mwana liboke OK, merci maman. Teka ngo cher to eza komata ndenge dollar ekomata ndenge pe biloko eza komata ndenge dollar ekomata 200 mutu pa luka ateka po ke ndokosomba oyo eloko ya sengeli nango akosomba yango ndenge ata mbisi cher ebaza moya kosomba mpe eloko wana OK maman, merci. Surtout mes kakasi. Ça te repose ça yo. Sweet. Bonjour comme ça. Moi mes amis papa.
Face on the beat. Bon, on allait les boquets. C'est pas dans les boquets c'est qui toko ma casse vraiment donc ma casse vraiment c'est qui vraiment qui toko. Les gars bomoni, tout le monde a maman la exhibition à tchamba aïe, à tema tumunu, à tema pilipili, à tema épices et c'est là pour épicer les bilous. Vraiment na aucun mot qui toko bien pour monde na les na petit. Malgré ma boquet na bango cher. Bokeh encore 8 000 francs, 5 000 francs, 10 000 francs. Ça dépend à lui. Hein? C'était vraiment. Donc, on a habité. C'était vraiment waouh. Ils avaient un moment qui toque au magasin. Nous avons monté tout le donc rime, pili et l'équipe. Ma famille soit poto, banara. La papona masiala. Bola, la makomoya qui mbolu karanga. Bolu kamino gaël ke bolu kaka ngamona mamino à place na lié vraiment na lié kitoko vraiment kitoko donc commentaire vraiment ya mabeza télé kay vraiment kitoko donc kitoko vraiment et puis ko etikali tozo memela mama Rita Kiswamba abaki so to lié to memela paye papa Jean Thibault ye pa waki ba memela e malheureusement to memika maboke miketo memika 9 wana ko kabolona bato ebele et pesa pena moi kilo mutabomi biso eza papa gentil mais l'équipe vraiment bien c'est vraiment merci l'équipe. Voilà, merci. C'était la gueule comme ce gars Neftali, la casquette de la presse congolaise. Comprenez que ma rançon de ça là, comme c'est ngélité pour les arbres tous les jours karaté. Les attentes moyennes à ma place à Boye. Il faut comprendre que non, au lieu qu'on ait un mouvement qu'on a besoin de sauter. De l'autre côté on peut mettre la musique, de l'autre côté on peut pas mettre la musique. Et là où tu es, on peut pas mettre la musique parce qu'il faut négocier. Donc comprenez qu'on peut pas aller civil, on peut pas aller moulaï parce que la musique n'a pas de bête. Donc comprenez que tout ça qui on a la kikole et puis c'est quand même plutôt qui pour ça là. Instant liboke na biso kota la bande koné basala ka maboke na bango na si to leki liboke boyoka ki moi Face on the beat.